Bonjour les dames et messieurs, bonjour à tous nos téléspectateurs sur Congo Live TV, de partout où vous nous suivez. Nous disons un très grand merci de votre partie, de nous avoir suivis. Nous disons un très grand merci de votre fidélité qui nous honore au quotidien, nous disons.

basujet si ebele oyo d actualité eza na kati ya euste ya républiqe basujet si ebele basuje si oyo econcerne bitumba basujet ba si oyo ya sécurité al este de la république boni makambo ezokontinue boni masolo ezokende boni masisi boni ruthuru boni ngiragongo boni goma ow place tofandi ce kui le nouvelles ikiso actuellement se kui basango oyo eza lelo nini ezotungisa peple kongolai nini ezotungisa pésible cityen si bato oyo bakengelaka ekolo baya bien treite te ce zero si bato oyo bazokufa bapesi bavi na bango pour lintere général pour lintere ya kobatela mboka na biso soki bango baza bien trete te eza na malonga te eza na malonga te yango napesi vraimen matondo mingi ason excellence felix antoine chisekedi oyo aprometaki akutuke monte ya pwisance ya e frdc akosala nyonso mpo basoda bázala bien traité akosala naye nyonso mpo traitema ya basoda basoda bázongela fierte na bango oyo ezalaki kala soda abanda kofanda ayoki ke a awa naza na b0n na ngai wana ekosala vriment tres bien toza na basije ebele lelo tobeta sije, sije lisolo ya m23 nde place tokobandela uh, m23 oyo oh etie eh, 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 baadministratere etye eh, administratere na ye epi elobi eh, eh, ke ekobanda kotya baadministratere na teritwire oyo oh eocipé eh, wana eza sango ya liboso oyo oh, tokodevelope sango ya mibale tokodevelope tensio oyo oh, ezocontinwe entre rwanda na burundi sequa la suite jus'a présent sequ laste js pse bato ebele balobi ke no oyo eza errer so excellence ndai cimi asalaki stadi le presida ya burundi asalaki na errer falepakaasala biloko wana eza baerrer oyo bato bazokondwiri ba, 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 so eetokoyoka kuna liboso tensio na bango wana ekontinwe ndenge nini masolo na bango wana ekontinwe ndenge nini nini ezokendeti kuna libozo. nini ekozala ecqe alalongo la rdc sera ausi capable a prendre de telmesi tokobeta lisolo ya bitumba place ekómeli dans le masisi bitumba place ekómeli dans le rouchuru bitumba place ekómeli das le territoire de iragongo tokodevelope ba -ma masolo tokodevelope masolo concernant création ya mouvema oyo ya cornelle nanga wapi cornelle nanga ya dejà qidise keno akufá olong de se émissio vosoré si akufá so adaya te tokoyeba tokobɛta lisolo uh, na eloko wana me avan tobanda dejà na eloko oyo m23 esalaki sete 2pu y yeah? tozofanda boye tozwa na kati ya ville agoma toyoki ba alerte oyo etamboli ba alerte oyo akoloba comqui m23 ezomimltiplie 23 ezo renforce bakapacité nango h so de, de, de source oyo oh, eza surplace bato bavandi kuna nde bazoyebisa biso keno eloko oyo m23 ezosala koto oyo bazosala renforceme de capacités bazo recrute ni bana bazo recrute nyonso ni le minere bazo recrute ni le mager bazo recrute ni bavieillard bango nyonso bazwi bango baintegre na bango baintegre bango o se ya mouvema wana ya 23 mars oyo eza m 23 bazwi bango bazwi bango ba bngo baocipe bango, ba bango. Ba bango sikoyo na ocipatio nini na ocipatio oyo ya terorisme batye bango na rebelio setadire batye bango liboso mpo bábunda ba batye bango liboso mpo bácontinwe bitumba oyo place ya bato wana bazokufa bato na bango bazokufa boni bato na bango bazokufa na circonstance nini bazokufa na bacirconstance oyo ya bombardema ya frdc depuis incertain temps frdc edemaraki nayango bombardema yango wana bato na bango bazokufa alerte wana etamboli dans le territoire de routure o balobi bango bazoniokwama ya plus la liberté d'expression eza te eza ka so bayebi ozosala bukulukulu bayebi en train de te faire comme toi tu connais tout bazuyo. bachi on a cachot après t'avoir arrêté bachi on a cachot euh, oh, bandolo ba et sili bapi melio visite bapi melio bioacolia bapi melio maya komela, bapi melio okutu ko sokolo ko chocolate bapi melio bioacolia au go et les gens sont entrés de vivre dans des conditions misérables leja so entrai de mener une vie misérable elejamer comsadalelochuru bato bazokufa wa ndenge wana bato bazo perdre vie na basanse wana bato bazodaye kaka boye m23 mi imposé sco lobi wana lobi yer batelemi mais avant que hier bas soit décidé oh yakoutia, Mokonzi, na bango, donc a territoire oh bango, bah, poni. il faut toujours savoir comment est l'histoire c'est ce que je vous dis si souvent il faut yebaka l'histoire de bandaka Ndengenini. comment cela avait commencé c'est très important isa malonga koyéba boni elokwana, et comment cela avait commencé la source c'est quoi les débits c'est quoi c'est très important de le savoir. Et Zaki l'aura bombardement Oyo, FRDC de Sissalaki, dans le territoire de massisi précisément dans la cité de Saké, et là, pardon, et dans la cité de Saké, mais dans la cité de Kiyanga. Et Zaki dans la cité de Kichanga dans le territoire de Massisi base Moko, Walandel, Bandelaki. base moko ya m23 ezalaki wana baza vmn renforce bazalaki viment renforce cetàdire babando otia pwa eloko esungaki bango koconkerire uh, site wana ezaki base na bango oyo batiaki wana base oyo batiaki wana base oyo bango batiaki bas wana oyo bango batiaki wana frdc erepere base wana après avoir repéré ces baselà ekendaki kobombarde frdc nde ekendaki kobombarde bazwi basali bombardema ya base ya banguna ya base ya m23 ya base ya rebellio ya base ya teroriste m23 basali bombardema lelendemai ya bombardema wana na kitsanga toyoki sango sango ebimi nani moto abimisi nsango eza m23 mai certaines source oyo oh eza wanasi kichanga oyo oh eza si, dalacité de kichanga ezaki esi eyebisi bisoke no no eloko oyo oh ezoleka kote oyo bombardema oyo oh e frdc esalaki lobi esilisaki kutu kosilisa bam23 bakufaki ebele po ekɔtelaki bango leta ubabanda oyeba te soki ekokóma ore basalaki repérage après avoir fait ce repérage sukoyo eyakaki esali bombardema après kosala bombardema oyo sukoyo esalaki bato ebele bakufaki bato ebele e bakufaki wana eza basource nde konfirme mei na partie siko ya m23 bertra bisimwa présida ya mouveme telemi alobi ke no e frdc ezo viole sslefe E frdc ezosala eloko oyo ezo elingi e, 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 esalema te e frdc ezobuma bato awa yango elekisi keno e frdc ezobuma nde bacivile balekisi keno e frdc ezobuma nde bainnoca après dans une lettre oyo oh e bango bakomaki ya 5 à 6 ya à... ba7 jour boyesi eleki deja balobi na bango keno babungisaki bato na bango oh. ddic o perd lav balobi ddfic e eh, ident, eh, eh, oh, na likambo wana oh, yeah, bakufaki siko koyeba keno bato wana bakufaki basalaki identificatio ya bato wana koloba kenoy tele etele bakufaki te mai na basource oyo ezalaki surplace ndeebisi biso eza na moko charge de renseigneme na bango oyo akufaki na moko charge na finance oyo oh, yeah, akufaki cetdire de comanda na motuna eza place komanda mbl bakufelaki cetàdire ya vrima bato ebele oyo bakufaki na place wana vraiment, uh, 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 ya m mase ya bato ba escorte na bango batroupe oyo ezalaka penepene na bango batroupe oyo ebimaka pene ya bakonzi te bango nyonso basalaki nini bakufaki epuis s muvm ya m23 autraver ya bertra bisimwa mokonzi ya mouvema ndenge asinyaka baletre yango alobi ndenge likambo ezali kinchasa ezosalela biso makambo kinshasa es enta de prendre de mesure sur nous mais nousavons saisi laffaire e nouzalons repondre dune manière vigoureuse ce ceqi a été noté na lettre na bango wana balobi nouzalons repondre dune manière vigoureuse ousavons u euh, pour cesr nde boye barepondraki nde boye badeklaraki na kati ke no, ya lettre wana siko lobi nde yokemi keno basali nominatio ya adiniraereadministratere eh, ya teritwire ya routsur lobi routur eza susu occupation ya m23 m23 ezolinga ezwa masisi me baza na mwi portio ya masisi mwi parti Mepazwan, Stadeir, a kati ya masisi bazolinga bazwa nyeragongo mais baza naka mwa parti ya nyeragongo cetàdire babandi komidisperse ceseqe visible ekomenca ase disperse le frappe ya m23 ya frdc rappe oyo frdc ozotia eza ya blak te yango lobi basalaki nominatio ya administratere ya teritoire L'obiwana. Les mouvements rebelles procèdent à la nomination des nouveaux animateurs de l'administration territoriale dans les zones sous leur responsabilité. Ruchuru, Masisi et Niragongo. Place Nyosobango Baza. Et ça, c'est administrateur est à Ruchuru. Mais place Nyosobango Baza. Place où a Bango va ba banome bato so eza cite batie chef de cité wana ya m23 soit eza porte na bango babandi kotia baadministre na bango cetàdire administration soki ya territoire ya loturu sandepas plus de kinshasa parcque le rebelle ocimpe euh, territoire wana e dépendre na barebele oyo baza sur le sol congoles ya m23 Il y a six jours, la Rébellion M23 a annoncé la mort de deux de ses commandants dans la frappe d'une drone, euh, dans la frappe, dans, euh, dans une frappe plutôt, de drones fardes, c'est-à-dire drones bombardés. C'est ce que j'étais en train d'expliquer. On se demande si c'est la réponse euh, euh, à ce qu'ils ont fait savoir, si c'est la réponse, si c'est la, si la réponse, on ne sait pas. Et le Bango Bakomaki, qu'est-ce qui est dit ici euh, Sont nommés fonction, son euh, son aux fonctions en regard de leur nom, en territoire de Ruchuru, les camarades aussi après. Administrateur du territoire, prince Mpabuka. Administrateur du territoire adjoint, docteur Bolingo Salomon. Chef de cité, Bunagana. Kanyamarere Désiré, chef de cité de Kiwanja, Katembo Julien, chef de cité de Rubare, Maguru Célestin. Waliza ba nomination na bango. Batier Rubare, Batier chef de cité, Bazuia, uh, na Kiwanja, batié chef de cité, Bazu Bunagana, Batier chef de cité, Batier administrateur du territoire, Batier administrateur du territoire adjoint p wana ekomi exagere vousnepouvez pas ocipe mboka ya bato bongo bokoki te bokoki te kesek on mpeu dire laba etceque eza kobanga parcke toyoki keno bazomidisperse deja izondi bakofanda babandi komona bakofanda place moko te parceqe sukoyo ezo repere bango mai leguvernemet kongole utrave sa dterminatio oyo ezotalema atravers sa détermination oyo ezomonana sa sadek eza ia na kati ya mboka bazo prepare boni bakobanda misio na bango wazalendo dalemasisi bazopoursuivre bakomba bazobetana na bango compas posible das le territoire de neragongo naparlo pas jusu' présent les offensive continues usu' présent les affrontemet continus us' present bitumba ezobetana bango kuna comepas possible comme certain le diske no o oh, balingi bakomagomame te vonavez pas inid desisepase das le territoire de niragongo boni bazobuma bango me bazondima te bazondima te bazondima te bazondima te bazobeta bango me bazondima te bazokufa me bazondima te bazo, nsdemande réellement qe herel23 adialogui avec legouvernement kongolei me leguvernemet kongolei na solo na bango basi baboya kala baboya baboya kala epuis babombardema oyo oh, ezosalema lebombardema oyo oh, ezosalema eza babombardema oyo oh, ezosilisa bango yango bomoni babandi koforcer bagene korekriter bagene babandi kokosa bagene kenoy bakopesa bango ba 40 d ndenge eyokamaka kenoo bakopesa bango ba 40d barekrite bango n foi bokomi kuna bakomplike binovi bazwi 4 d baintegre yo oseya rebelio na bango après avoir vousintegre ose ya rebeliona bango baoblige yo okokendaka lisusu te otikali kuna bztzndima te lmissio offensive de la sadek vadisil akomn toyebi sore na bango kozala nini L'administrateur on ne sait pas. Lorsque Kinshasa va décider, on ne sait pas ce qu'il va faire. Alors on se demande si c'est la vengeance qu'ils sont en train de faire à l'égard de la population place Bafandi Parce que la population on pas possible. administrateur administrateur. Même les droits internationaux des droits de l'homme. cpas pect dase ntité bato bazokufa ba explositif bazotia yango babombe batatandi yango na nzela bato baleki eexplose bato bakufi toute ses information tozozwa ngo ko toyo dalesroutur bato bazo soufrir me guvernemat kongolais ezotala mpe elobaki na yango a traver ya mokonzi ya mboka felix antoine tchisekedi lr ya discur na ye oyo jour investiture keno priorité na ye eza kosilisa bitumba wana priorité na ye eza kosilisa insécurité donc ya sa promese pour s'investir dans la guerre lui même va sinvestir mpo amona boni ya kosilisa sa so le propos que lui a déclare mais ce qu'il faut savoir et que la m23 ezonyokola bato kuna routour for je vous rappelle tolobela oyo nayebisaki bino keno bato ebele bazoloba keno nanga akufaki nanga boye nanga boe boe ya qelques jour asalaki ralliema nae ele parti salie om23 bombe ebetaki babombardaki na roturu meleisaon peutêtre raison de le dire kil es mort parcee des lors il nest pas écuté depuis la bazoyona te depuis la azoyokana te balobi ecke empe akufa na bombardema wana sa so euh, de wana eza a entreparentèse bato bazoloba me bombardema bazosalango frdc zosala bombardemen ya bien sukoi ezosala ode badrone wana ezosala bombardeman ya bien lisusu epui bam23 bazosila me bazondima te na likolo babombarde bango na nse bawazalendo na frdc batieeli bango karle kala, kala mingi te awa etiki koleka Ba, bateau uh, ya ya ya, ya ba, de c'est-à-dire attaquer bango na na manière nyoso bazo attaquer bango na sens nyoso bazo attaquer bango na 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 par -so. quoi uh, -so. mais bazo problème tellement sérieux on va finir avec cette nouvelle bomoni bino moko basituation oyo oh, ezolekana kati ya mboka wana nde place tokomeli anatandakisdln msonango tlá desrdre oyoebandkoseme esk baokende kuna te babombard pe ndako y administratere wana etiki kaka frdc nde eyebi eyebi boni esalaka bareprage eyebi boni esalaka makambo doband kokima bandako na bango babase na bango bamapopulaio baki ofanda na bahopita ba, na ba eglise na baekole po Les autorités rwandaises ont accusé les dirigeants burundais de faire des allégations incendiaires visant à semer la division parmi les Rwandais, ce qui ce qui a ravivé les tensions qui persistent depuis que le Burundi a fermé tous les points des passages avec le Rwanda au début du mois. Et Kangaki nango de voye Burundi kangaki banzelana nango et kangaki elobite y a plus le rappel de passage et puis la situation persiste jusqu'à présent. Les dames et messieurs, yangoana likambotozole que les dames et messieurs yangoana sitwashotuzana ngo tina ngonga oyo yangoana masulue à l'est de la République. Merci de nous avoir suivis. Mais avant de finir, les dames et messieurs, je vais vous rappeler oyo oh appel ya les Sungi, Tolobaki, d'ici là, nous allons commencer à nous rendre sur le terrain. Nous voulons améliorer la qualité du travail. Nous voulons commencer à vous faire le direct de ce qui se passe au front. Mais nous avons des insuffisances locales et matériels Il y a caméra, trépieds et tout le reste. Il y a ceux qui osent la bonne volonté, Oko Sungabiso, au de la quelque chose, au Oko Sungabiso. D'ici là, nous allons commencer à descendre au terrain. vousfare le direct eesekisepasse réellement sur le terrein mais nous avons debainsuffizance euh, ya bamatériel yango okosunga biso ndeko oza na trépied oza na camera oza na 20 50 10 1 okosunga biso sanoufera dubien offre wana tolansaki yango depuis le 15 janvier oyo etiki koleka awa donc okosunga biso toza na numero na biso orange monai oyo eza sur le l 243 80 83 06 800 D, plus 243 80 83 06 800 D. Merci de nous avoir suivis. Nous espérons une suite favorable auprès de vous. Talabalikambo Kakotoyo pour la suite des informations, Bokoye Balikambango, Je suis Youssoufou Kibingela David, journaliste à Congo Live TV, joignable sur le plus 243 9 93 46 71. 93. Merci de nous avoir suivis. Passez une excellente journée et bonne journée à vous tous, à vous toutes qui nous suivez sur Congo TV. Merci, à la prochaine pour un nouveau numéro.